Allons, la bloa de la foi. Donc, chauffeur à moto, père, toi, pas ton côté, ils ont besoin de moi, ils mangent là, au calé, ils ont besoin de moi, ils mangent là. Père Abi de la poisson, non? Allô, c'est la famille, j'espère que vous allez bien car chez nous tout va bien avec Jésus-Christ. Eza abino mère de jumeaux Actu Télévision toye le sous potenzabe asali biso ngolo bande konanga toza compter parmi les vivants pesi makasi na nzoto yango toye le sous liboso na bino pito pesi merci na bande konyoso bazyo libako ya kolanda biso tika ete nzambe na lola apambola bino bande ko toye le sous nde to mesana koloba kaka na kati ya communauté na biso zanga ton me makamba koloba yango penzi zanga ate uyinde konanga ezanga ate makamba koloba eza ebele pe soki nzamba pesi makoki pona nte to partager aussi ba makanisi na biso toyibo na likambo ya pasteur de la foi to moni ba affiche ndenge tamboli ba video ndenge tamboli ndenge mwasi moko asa kolongola za ko arracher ba affiche ya pasteur de la foi ba affiche ba to za kebele mais azo pona kwa oka pasteur de la foi ali ko boaka na se ali ko pona oya pasteur de la foi ali ko boaka sa ali ko kata yako bande ko toyebi pasteur de la foi za pasteur monene oyo nzamba tomboli na kata mboka na biso ya Congo aza pasteur comédien aza pasteur toyebela ki aussi na comme ba théâtre et nzamba tomboli ministère na ye e koma oyo e koma lelo ki pasteur de la foi comme na ba église aussi partout na mikili ya poto a comme l'église to boni bongo parcours na ikeno mokona lelo pasteur de la foi a pasteur o to yebeli na ba makamba bete aza pasteur moko aza na témoignage malamu a pasteur moko aza vraiment na témoignage malamu soko ba pasteur baza ko ba témoignage malamu na kati ya mboka na biso ya Kinshasa a oza la cité parmi toyoka na ba oteko pasteur moko escroc kaka bato toyoka ngote toyoka toko pasteur moko alinga basa bato toyoka ngote toyoka na ba désordre te to na ba anti valeur te toyoka na ba anti valeur te toyoka pasteur te la foi na ba témoignage na malam petan mutu aza koloba toyoka aussi façon na ya koloba aza moto oya mikitisa moto vraiment alinga problème te moto aza na kibonzambe ba qualité malamu to mona pas pasteur de la foi. Bato ba mituni pourquoi mona mwasi oyo ko s'attaquer na pasteur de la foi au moment où ba fiche bato ezebele pour ni aponika à pasteur de la foi ni que pasteur de la foi azana activité na moni na sala ka chaque année ou ezabongo à cause de la foi pe akosala ngo cette fois-ci akosala mabongo na palais du peuple pour ni ka mona mwasi oyo mama oyo ndeko mwasi oyo aponika ka bongo ba fiche à pasteur de la foi pour a kata yango toyebi ke ba fiche bandeko langa esala makesenga ka pe mbongo pour que bote ba fiche bongo bosa ba fiche déjà esenga ba moyen ba fiche amini bongo esenga ba mbongo et aussi ko placer yango partout les toyebi ke la mboko na biso ba taxe qui le koma ndebo ko tango bisika moko ta visible moko ta musuba futi la tant on super bon quelque part tant va foutre là un peu moi ba frère moko ya mike pour kezala musoto wana bato ba sali bongo batima koki na bango batima ye na bango pour que ba sala ba fiche oyo mais tala ndeko mwasi oyo atelemi pour na ko arracher yango eloko ni ne sali ndeko na biso ya mwasi ndi toyebi kana communauté na biso to luka to ba cause te tu ba cause te to kelaka mini ba sentiment moi mwasi oyo sali acte sali eza bien te na lobika awake il y a un travail où est salamaki batu bataki maye na bango bataki bambongo na bango pour que ba fiche on les alisique ça ona et aussi pasteur de la foi c'est un serviteur de Dieu. Pourquoi à s'attaquer qu'à la pasteur de la foi? Et à moko bandeko, ba congolais to komaka bataba sentiment. To boite que le diable est là. Et là on sait que déranger aussi, oui, et déranger sur le plan spirituel, on t'a moni bien te à quoi arracher. To boite. Mais to komako soukaka sur le plan spirituel. Ba cause musu to touchara ngoti. Ba cause musu to touchara te to soukaka sur le plan spirituel. Lelo na Congo tout le monde a comme spirituel. Tant les Camerounais samara ah c'est sûr mais libre mabe c'est sûr boyer te pousser que à ça la boy. Mais to kota qu'en profondeur de te ba pourquoi
Pourquoi? Qu'est-ce qui a poussé la personne? Est-ce que c'est réellement les esprits mauvais? Est-ce que c'est réellement Aza envoûté? Est-ce que Aza liboma? Est-ce que to lukatu ba bloro msusu wanate? Yo to muna même to susu ani liboma bakaye mutu ba beti mutu ti bakaye mutu keke okufa poni bokaki boyi bate pourquoi tamso mutu a composé tel acte tel acte to lukatu ba causité donc quand moi si bo asali mo so asali be mbala moko c'est midi o mabe azo abunisa passer de la foi pour l'activité de l'ikosala mbala moko bandeko bandeko tout ça là keba tout ça dans extrême qui total la ndenge mona moi sur asalaki bien on a ko invité bata CFC oh nous sommes mon à CFC yo o linga passer de la foi va pena ba liboso na fan sa beauté mais avec beaucoup de respect les na liko vendre sabino avec beaucoup de respect bovana nano ezabe toi na nano extrait oyo ya ndeko moi si ndenge asa ko arracher ba fiche ya pasteur de la foi totala allons la gloire de la foi donc chauffeur à moto, père, toi, pas ton côté, ils ont besoin de moi, image là, au calé, bisous, vous allez nous demander de moi, image là. Père Abi de la foi Sanino. Acte au moins moi suis au asali et est condamnable na o asali et ça condamnable ndeka na ba ne bandeli awa pourquoi à Longoli et bisu ba automoni comment to réagir dans acte à mon amour sur asali comment nous pouvons réagir est-ce que tout c'est limité qu'à sur le plan spirituel qu'Emily Omabe tout qui n'a pas sur le plan profond tout taper sur la profondeur tout qu'est-ce qui ne va pas et bande qu'on a bisu à CFC bande qu'on a bisu balinga pasteur de la foi bande ko bata pasteur de la foi batu bandi maka ministère pasteur de la foi batu ba considérer pasteur de la foi ba identifier qui mon amour ba identifier qui ndeko mwasio yo ou ya sali makambo ya munaika zo sala ce qui peut être sous l'effet de la colère abande ko sala ya monika zo sala nga ndi totali ba image yake batu ba filmer batu ba identifier bake luka ndeko wana bake bakangi ndeko wana siko ndeko yo o benga mona nzambi te dit que pasteur de la foi lui-même c'est un homme de paix aluka kimia aza muta kimia siko bino boni bino bato bondima na ministère na ye boni bato bolingaka pasteur de la foi, beaucoup se comporter le corps à nzambité. Bandeko, c'est écœurant. Ne bandengi bananzambité comment que se comporter devant makambo. Tout si kalaka na ba émotion. Bananzambe ba émotion. Tout comment qu'on croire dans ba pasteur na biso, mais sans pourtant tout ça l'effort, tout bongo la mité na biso réellement. Sans pourtant tout l'examen image ba pasteur na biso ou ba pesa biso. Sans pourtant tia matéa ou batéa tout ça en pratique. Admettons que pasteur de la foi yemo comme ta mona qui sert comment pasteur de la foi allait réagir. Tant que bolingo ça tata msou likambo. Botana ceux qui pasteur de la foi yemo ko amona ki mama ou aza ko longola ako arracher ba fiche na ye. Pasteur de la foi allait réagir ndengeni. Pourquoi ne pas aussi répéter tant msou c'est moi image. Ah ntebi pasteur na biso azala rapenda boy aloba rapenza boy. Parce que amona ki sert boy allait ka sala boy allait ka songsa boy. Pour n'était beau ça le colaye pour la limiter yon to baka toujours bana nzambe zwa tambo le cola Jésus-Christ tambo na ba ya Jésus oh yeso ariko sala ah nga mona nzambe ce qui est massi na devant tel problème allez qu'à réagir comment nga peut aussi na réagir bongo mais to ki pa ngo kututé ya yeso kutu oh yeso comment de la troisième position c'est seulement nos émotions nos pasteurs na qui biso mo comme des autres places mais soit disant au sambela nzambe soit disait au banga nzambe soit disait au luto chataka ba démon ngai bandeko na répéter la abino la mère de jumeaux ke oboyo kaka na mwana nzambe mais lelo nani ko tele ba comportement na biso ba nzambe te moto osala soni to za bato
Tout bossa na kate bande kolanga, nous tous nous sommes des humains. Même nos pasteurs ou bate yakabiso. Az la pasteur a yebana, az la pasteur a yebana te. Tout le monde a ses faiblesses. Tout le monde a ses faiblesses. Et Tomi yebani ndambu karabandeko. Mi te manzambe mutayebi. Tu es pasteur de la foi, tout le monde a passé des fois. C'est un homme bon, un homme bien. Mais quand tu n'es réellement, c'est Dieu mutayebi yango. Quand tu peux ande comme sous toi, sous pasteur na yo pe o ate yakayo, o ya yebani te wana, o yo lingaka mingi wana. Nzambe kam tabi kati na ye. Muto mususu te. Il n'y a que Dieu. Ce qu'on biso, o to l'accès to lingaka ba pasteur na biso ko lika même nzambe. Comment tu as réagir devant ba événement, devant ba situation. Batu bandeko ki bakangi mona mwasio na ba identifier mama oyo bakangi mais botala comment soit disant ba nzambe soit disant ba yoka maté ya pasteur de la foi chaque mercredi bazana na ba prière ya ba famille baliko chasser baliko lier chaque pasteur aliko passer de la foi aliko te ya bango pour ko bongisa bango la vie éternelle ki bobo banga masum parce que liwe ezali parce que des fois beta kasete sur le liwa ezali aliko côté ko bobo banga nzambe mais bateau yo babengi bota CFC bateau babengi ki balinga passer de la foi mais comment ils ont réagi devant mon amour oyo ki bonzambe to ki bonzoto na bango toi censé kozana toi conduit par l'esprit nous sommes sur cette terre mais nous ne sommes pas de ces mondes to bossa na ngote nos faits et gestes nzamba mona kango plutôt que la juger sûrement passer de la foi alinga réagir le kolabinoté. Mais bien, tu as CFC. Comment? Comment? Certaines personnes, où il y a CFC, bakani maman, oyo, ministre de la police, mais comment va réagir? Tolanda. Monsala nzambo osomona ana témoignage bien. Monsala nzambo ne osomona asenta te. Monsala nzambo osomona kota politique te. Monsala nzambo osomona yiba te. Monsala nzambo osomona atrisha te. Bande ko eza soni. Ngape da biko eza soni. Oyo bo sali acte bo sali. Et à quoi ça pasteur de la foi soni. Vous avez dit mais soni. Moi ça c'est ma bien. Connaissant pasteur de la foi. Soka mona kinde ko moi sur yo. Aleka benge na bolingo nyonso. Aleka solo la na ye. Ala kisaye ki mama e tala eloko nini. Pour na nino ko connaissant pasteur de la foi. Aleka memela ngona kimia. Aleka sola na maman na kimia. Aleki a humilié. Aleki a lobi ma bete. Connaissant pasteur auto monde a pasteur de la foi auto monde ndenga la kisaka biso ki pasteur de la foi na ye ce qui ye a mona ki la mise na ye a viva kango aleki agir le kolabinoté mais bino o bali bongo sensé parce que apporte pas zoloba a beta tolo ke bo imitenga ndenga za imitateur à Christ ceux qui nos pasteurs ba imitateur à Christ to ko imiter bango ceux qui pasteur de la foi aza ko imiter Christ a osala o Christ a salaka donc bino bandimi o bo yora pasteur de la foi il faut imiter par sa façon de réagir par sa façon de parler par sa façon d'être mais comment vous faites le contraire comment vous faites le contraire maman oyo bovanisi na se maman oyo boza ko humilier boli ko gangela boli ko sambisa lokola mona moke c'est de cette façon là essayez de se comporter ubunti ki bo sali soni
Bosali penza soni bandeko nanga. Ah oui, bosali penza soni. Maman a cause de le posséder, oui. Mais il y a une manière à colober la moto. À cause de l'envoûter, oui. À cause de une manière à colober la moto. Mais moto, il y a une manière. Moto oyo, tam susu, alors la raison personnelle, tam susu le Cameroun a passé de la foi. Il y a une manière à colober la moto. Mais ce n'est pas de cette manière. Bon, lui, qu'on gagne la ye, le coup la mona moké. À ça, ma bé, oui. Dès que les bandeli, à sali ma bé, parce que y a activité moko, comme Nzambi, à sali ma bé, parce que mbongo, et pesama qui prend les cambona, à sali ma bé, dans le lengue na yako salawana. Mais comment, vous aussi, de votre tour, vous réagir à son égard? Comment vous linguisez dans les thèmes malabino? Yango bandeko tali ko bungisa ka satana butu mo tali ko longa te parce que mitema biso za bien te. Ata le bandoki bandeko nanga. Ata le ndoki bandeko. Arma liboso ko linga banguna na biso. Bible bangoti. Tout le que l'on a, tout effacer en la Bible, tout effacer verset wana. Aimez vos ennemis et priez pour ceux qui vous persécutent. Tout effacer en tout longola pour l'évangile à l'élo et qui bon l'élo comme satana. De tout longola verset wana selon bino. Au moment où tout le monde agir dans des mabé, agir dans des kanda, agir dans des mabé, mais façon na yo on lobeli mutu, ils ont ici mutu na raison, puis mutu à se repentir, à Monique fait mabé, tant mutu comme que libanda a zongi pina makola Yesu, tant mutu a qui peut envoûter, mais neka bo memeli makambango, la famille te revoir, le lingue la biso ko sela makambo, te revoir le lingue la biso ko sela makambo. Pour quelque part ils ont sungate bande konanga tozoyo kisaka ba pasteur na biso soni tozoyo kisaka ba sala nzambe soni na lolenge na biso ko sela ka makambo bande konanga lolenge na biso ko réagir devant ba événement tali ko sa soni bande konanga elle ko sala pasi makamususu to apprendre pe pa Yesu masia non bande konanga tout ce que lui ko zoba fruit de l'esprit et comment on devant les camps. Devant les cambous, comment nos fruits de l'esprit et réagissent à la société. Moi, ça me dérange en tout cas. Comment devant le problème, devant la situation, donc quand les sous-soutés, les fruits de l'esprit et l'immorabis comment. Nous sommes tous des humains. Tout ce qui est peu silica, tout ce qui est attention comme je pèse, tout bien tout ça bateau. Mais tout ça est fort au bongisaka. Nebi que passer des fois azamuta kimia, azamuta respecta kaba maman, passer des fois azamuta respecta kabasi, a respecta kabato. Façon dont bino réagir wana, na pas passer de la fois, t'es ceux qui y est moko, avec à réagir bongoté. Quelque part bo sali soni, quelque part bo sali mabe, yango bandiko. Tomizongisa maman na bisoyo ana pose aussi à soutien ata maman longwe na ye na église de la photo ni torana oko passer msu le capacité passer de la foi kimia mais tout ce qui bandi côté yoko maman na biso pe o asali makambo bato ota msu ba réagir ata msu azuli ka moso paka na pasteur oko ko réagir ce qui na kibondenge nini bandi ko to ça rappelle attention na biso bato to bakanda to silika kavana devant o mosala nzambo asalanga boy yango na koma boy yango na zongsa boy bandeko na biso aussi tout ça là très attention tu vas aussi ndengenya ko réagir devant la situation tu vas ndengenya ko réagir devant la situation parce que et ça la bien tamokete et songate nous tous et songana ngo bisoté et songate pour eso sala elengite eso sala bien tamokete to bongisa bande kolanga makambo eso sala soni makambo eso sala pasi makambo eso sungate e sungata mokete oza problème pasteur moko songolo pakala mais tika pe nzambe akota bitumba na oti tika nzambe akota bitumba na yo pourquoi yo linga ke yo moko obunda bitumba na yo moko pourquoi tika nzambe abundela yo tika nzambe akota makambo na yo c'est pas anala ko arracher ba fiche naie dit au résoudre des problèmes na yo non parce que longoli ou à place wana mo longoli ou étonné na vie ya Kinshasa bobimbate o longoli publicité e ko sama na télévision te o longoli yango tendeko façon na ko agir wana et pesi na openza belo komote désolé quoi et pesi na belo komote biso na mama o façon sali et pesi na belo komote na bato bande quoi CFC façon de se comporter et pesi penza belo komote. Parce que connaissant passer de la foi, c'est un homme qui respecte les dames, qui respecte les mamans. Oh, bosali soni, bosali penta soni.
tika te nzambe la akuta na bioso na maman o force à se comporter nzamba akuta na ye na bino aussi balande kwa CFC nzamba akuta na bino o bo sala soni ero ma guerre to muna lo kwa avanti ma guerre da ke to zongisa yesu na motema to muna lo kwa je maman na pesa ba Jésus ba bisou erno surtout to muna mais o ya loba wana eza capital que to zongisa yesu na motema. Tu dis situation si yesu na motema tu ko marcher lo ndenge yesu alinga bilom to sala ngote ba réaction to sala ngote parce que le Saint-Esprit a quoi empêcher biso to agir d'une manière auto ko agir devant les camps et le Saint-Esprit nous ko guider biso comment to réagir devant telle ou telle autre situation. Il y a mon cœur là partager na bidangwana na sek na nous aimer vidéo partager ce qui est sous ma si azongte to ya lisusu. Bye bye.